Ingeta, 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 bokota, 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 bokota. Pasi, pasi pe mawa, bande konanga mokili mawa te, mokili pasi, mokili motu pasi, mokili makambo sur makambo, dossier sur dossier, affaire sur affaire, bande konanga. Makambo kolala kolamukana ya sika, kolala kolamukana ya pasi pe mawa, kolala kolamuka na ya mokili mawate bande konanga ezosala pasi mingi na motema. Grande ma joie de vous retrouver encore cette soirée sur notre chaîne toujours et encore Étoile Lune Inès TV Nandenge Moko Kitoko. Salut, salut cher Bouchou, salut cher abonnés, salut cher connaisseurs, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaisseurs, yalelo toye lisusu bande kunanga na la servante de Dieu, Mama Nabiso Nadège Mbouma. Qu'est passa? Qu'est-ce qui se passe? Mituna eza déjà ébélé, tant de personnes bazo mituna, Mama Étoiline, problème nini, Mama Étoiline, likambu nini, Mama Étoiline, loba tolingi toyoka, kandenge boyebi ébélé abatu déjà balingaka, soki to bandi émission mbala moko to lobaka. Mais avant na ya koloba, avant na ya kokota na mozindo la famille, et kozala malamu na ya nanu, ko sensibiliser bande kuna biso nyonso Yasika. En tout cas, si c'est la toute première fois, ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne yaba analyse somme, chaîne moko yaba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos ma kasi. Bambote nanga na yemoko linda bukulu bukulu ya balinda, bambote na Madame Grace Yampoi, na pesi bambote na Mama Lisi Pitu, Pitu ya balisi, bambote nanga na Mama Chérie, Mama d'amour, Mama Eugénie Zemanga. Na pesi bambote kandenge zalaka na yemoko Franesse NM Franciel NM. Année ya sika, solo ya sika, agrandissement des troisième jambe, Kimobali et Salakate, Pezamukie, Mama Azo Sepelate na mbetu, na gavke, Elamuki, Feti et Zongi, ba mama on a ba problème ya mabota, myome, fibrome, trompe, kiss, règle abondante, ménopause, attaque, commune à 65 ans, mama, okobota mwana, yoka bien, dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobakate, mokulu makasi, tope alalakate, tozali na solution, na gavke, bona loposo, totikali simate, vergete, babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya bamba, hoteli lokola lilala, teint uniforme, tozali na gamme complet, ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire, esengo ezali, mama, olingi ovindisa, tolo pesima, sans opération, benga biso na lombango, papa, mama, yo oyo otungisama mingi, na maladie, hémorroïde, interne, topé, externe, yoka, na 2 jours ya bamba, omoni changement ya solo solo, ebongo, ona bokono ya, diabète, AVC, tension, topé, obésité, cave-cœur, golo solution, perte de poids, naturellement, au kokota salle de sport, théo, na kisi ya comprimé, pe injection, na cave-cœur, au zongi mobimba. Ba produit na biso ezali 100% naturel et salemi na ba plan na ba industrie ya Allemagne pe Angleterre na gavke oko sepela.
la santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix. Quand ndenge toyeb sakabino, bate la santé na yo, soki okobate la santé na yo te, mutu moko te aotikala ko bate la santé na yo. Yango eza toujours malamu en tant que mutu. Omoni ke santé na yo ezokende bien te, ezotambola bien te, ekozala malamu benga Gave Cœur na lombangu aya kosunga yo. Ka ndenge biso nyonso toyebi Gave Cœur azawana azosungaka bandeko na biso nyonso oyo baza na problème etali makambu ya santé na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge moko ya malamu. Ba joyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazo célébrer ba anniversaire na bango mukolo ya lilo kande na lobaka toujours et encore ko célébrer anniversaire ezalaka toujours et encore lipamboli. Tant de personnes baza lisusu na biso te mais soki na côté na yo nzambe azo bamba nzambe azo pambola nzambe aza elongo na yo ekozala toujours et encore malamu koyeba ndenge nini ya kokumisa nzambe ya kotombola nzambe et de l'autre côté koya ko célébrer anniversaire na yo yango bandeko nanga Étoile Nines TV na équipe mobimba to yepenza ko souhaiter ba joyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazo célébrer ba anniversaire na bango mokolo ya lelo. Nos sincères condoléances na bandeko na biso nyonso o bazana matanga kande tolobaka matanga bandeko nanga ezalaka appel ya mutu nyonso ezana mutu moko te o ya koki koloba te keno ngande ngana kokufa kate nga emataki ekitaki azate mutu nyonso na se ya moi akokufa. Alors yango bandeko nanga soki omoni mutu azana matanga ezalaka toujours malamu kokende kolela na mutu oyo azana matanga. Yango Étoile Nines TV ayelelo ko présenter ba sincères condoléances na ba famille nyonso oyo bazana matanga, papa akufi, mama akufi, noko akufi, tata mwasi akufi, mama kulutu akufi, yaya leki akufi. Étoile Nines TV na équipe mobimba toye penza ko présenter ba sincères condoléances. Voilà. La famille Étoile Nines TV est une chaîne mongo commerciale. Ozalaka na posa publicité na yo ele kaka chez Étoile Nines TV. Ozana mwa business na yo ote kaka to nini oyo ozalaka nango posa batu bayeba ozala na clientèle malonga. En tout cas contactez mama Étoile boko solola na ndenge moko bien publicité biloko na yo ele kaka na chaîne na biso ya Étoile Nines TV. Kande boyebi tozana des chaînes donc tokotie la yo chez Étoile tokotie la yo pe chez Kisongo officiel. Et ça la moi bongo na système ya kitoko moi dérangement ya mwana kande boyebi be mwana nyonso alingaka toujours ko saka na place mama na ya zali mwana nanga aza moins de 4 mois donc c'est tout à fait normal tozane awa aza rovanda a osakana donc bo comprendre bo tenir nga rigueur te bo yeb sanga na ba commentaire te que non mama Étoile kendo melisa mwana bo tikanga na vanda s'il vous plaît na osala musala iya zo sakana tala ndinga oseka ezalaka bongo. Voilà la famille tokota na mama zindo ya makam na biso kande to obeta lisolo lelo na ye na lisolo ya mama na Dej Mbuma bandeko nanga ba message ebini kande boyebi na Congo na biso tokomi kobanga basala nzambe o bazo sala kilelo oyo kosala na bango eza ya solo to kosala na bango ekomi kosuka wapi la famille. En tout cas sans plus tarder plutôt na ko lingana tie la bino audio boyoka moya na tie la bino video ezate na tie ba video ba to ebele ba video eza ya bato ebele mais tout oyo nazwaki video na kotia yango audio donc bokoyoka yango na forme ya audio eza mama Étoile no ozoloba te eza ndeko na biso camerounaise nde aye na message concernant mama na biso na Dej Mbuma bolanda message wana na ndenge moko bien na système moko gu na kitoko nyonso bolanda ngo bandeko nanga boyoka message nini ezobima kuna eza ba message ya liwa matakita na ozonga na sima pona koya kosala analyse kaka ndenge esengeli na ya kosala analyse toyoka nanu ba audio yango et après tokozonga pona analyse na biso. Ciao. Benama. Nadej Mbuma, la femme d'Atoms, pasteur Atoms Mbuma, a rejoint l'équipe MC
à table avec Annabelle. Je vais vous partager ça et parler en même temps. Là, voici en train de célébrer son nouveau contrat. Nadé finalement a accepté le contrat. Il y a eu un scandale là qu'elle n'était pas, elle ne se sentait pas intégrée. Elle était offusquée, dépressive. Mais finalement, l'argent achète tout. Les Michael Lebeau, les Annabelle ont fait un chèque pour l'acheter. Voilà le contrat que Nadège a signé. Elle a signé lundi, le 7 avril, pour rejoindre le club d'arnaque d'escroquerie de maçon de MC. Après, on va venir vous dire non, c'est une femme de foi. Elle n'est pas dû vendre sa foi pour gagner des miettes. Je vous partage ça. Et vous-même, vous allez entrer à la réflexion. Vous allez venir ici, là. Hey, tu es qui, machin. Je suis missionnaire qui défend les intérêts du royaume et des actes sociaux. Nadia ne voulait pas entrer dans le club. Elle a résisté. Mais l'agent l'a corrompu. On l'a montré le contrat, le chèque en blanc. Tu nous rejoins ou tu retournes au Congo. Le mari a lutté jusqu'à ce qu'elle a accepté le contrat. Finalement, elle forme déjà désormais le membre autorique de MC qui appartient à Michael Lebeau et Jérémy Soudré et sa femme, Annabelle. Annabelle est la patronne pour les femmes et Jérémy est le maître des maçons pour les hommes. Bon, pour moi, c'est une triste nouvelle que je viens vous partager. Parce que ce n'est pas que ça me surprend, je m'attendais à ça. Parce que le mari était déjà entré. Maintenant, la fin était quoi? Ou tu acceptes ou on divorce. Finalement, elle a accepté et elle est entrée dans le club. Je vous partage ça et je reviens avec vous à la réflexion. Quand on vous dit que l'argent... Très heureuse d'avoir rejoint l'équipe à table avec Annabelle. Que de moments magnifiques avec toutes ces servantes de Dieu, ces filles, des fous rires, des taquineries, mais surtout des moments où nous nous fortifions les unes que les autres. Nous sommes bénis, que ce soit dans les coulisses, que ce soit sur les plateaux, des vraies bénédictions. Et je crois que le Seigneur va continuer à vous faire du bien au travers de cette émission à table avec Annabelle. Alors accrochez-vous. Très heureuse d'avoir rejoint l'équipe à table avec Annabelle. Que de moments magnifiques avec toutes ces servantes de Dieu, ces filles, des fous rires, des taquineries, mais surtout des moments où nous nous fortifions les unes que les autres. Nous sommes bénis, que ce soit dans les coulisses, que ce soit sur les plateaux, des vraies bénédictions. Et je crois que le Seigneur va continuer à vous faire du bien au travers de cette émission à table avec Annabelle. Alors accrochez-vous. Très heureuse d'avoir rejoint l'équipe à table avec Annabelle. Et désormais à table avec Annabelle. Qu'est-ce que vous en pensez? Moi, je suis seulement là pour vous remettre à la réflexion. Celles qui disent que je critique, je calomnie, la malédiction, ça n'engage que vous. Moi, je suis missionnaire qui défend les intérêts du royaume. Quel genre de mission que le mari, on l'a affecté, on l'a donné un contrat pour aller servir du Seigneur au Canada, à MC. Un temps donné, la femme aussi, le Seigneur l'a appelée pour servir à table avec Annabelle.
Vous allez vagabonder avec le nom de Jésus. Mais vous-même, la fin de ça, vous allez confirmer, vous allez lire. Moi, je vous fais que vous parlez, que prenez les choses de Dieu au sérieux. Repentez-vous, remettons-nous à la réflexion. Moi-même, je suis parmi eux. Moi, je suis patente de revenir à la raison. De revenir à Matthieu, ça c'est la lumière. Si je ne mets pas ça, ça me couche. C'est déjà ce que je suis. Nous revenons à Matthieu 11, 28. Moi, je suis fatigué de vous tous, de tout. Je reviens à Matthieu 11, 28. C'est le verset que moi je vous laisse de méditer. Entrez à la réflexion avec ce verset. Laissons-nous, Paul a dit ceci, revenons à l'appel que Jésus-Christ nous fait. Venez à moi. Tu es venu, je te pose la question, tu es parti à cet appel, tu as répondu à cet appel. Non, laissez-nous de 1 Corinthiens 5, 9, combien que Jésus-Christ on a dit, laissez Paul a fait sa part. Toi et moi, Paul, quand il partait sur la rue de Damas, Jésus-Christ lui a appelé, Saul, pourquoi me persécutes-tu? Il a répondu à l'appel. Maintenant, je te pose la question. Jésus t'appelle à Matthieu. Tu es fatigué de signer des contrats, d'avoir l'argent, de chercher la visibilité, de mentir, de forniquer, de construire les grandes églises, de demander le franc, les 4 millions, les 10 000 euros, les 2 000, porter les vestes à mesure, les vestes carrées, de longues mèches indiennes, brésiliennes, colombiennes, tout ce qui va avec. Mais Jésus te pose une question aujourd'hui. Est-ce que tu as répondu à l'appel de Matthieu 11, 28? Moi, je suis fatiguée. La mission est une chose, mais c'est une exhortation que je viens de faire. Parce que Nadège, tu as répondu à l'appel, au contrat que le Michael le bon t'a offert, de venir travailler avec eux, entrer dans, vendre ta foi à l'échange de l'argent. Mais Matthieu 11 t'appelle pour te demander, tu n'es pas fatigué avec le salaire que ton mari amène à la maison. Comme tu es fatigué de rester à la maison avec les enfants, de les amener à l'école, tu t'ennuies. Maintenant, pourquoi tu ne réponds pas à l'appel de Matthieu 11, 28? Attends, c'est ma question et la question de Jésus qui nous pose, nous tous. Est-ce que nous allons nous répondre à cet appel? Charger des comptes bancaires, charger des vêtements. On a des chaussures qu'on ne porte même pas, les sacs qu'on ne porte même pas. Tu achètes, tu accumules, rien ne change. Maintenant, ma question est la question de Jésus qui te pose. Est-ce que tu as répondu à l'appel de Matthieu 11, 28? Je te laisse à la réflexion. Je suis missionnaire qui défend les intérêts du royaume et des actes sociaux. Ciao. Voilà, de retour, na bandi ebele batuto utuko yoka, message oyo ba utuko zuela, mama na biso na Nadège Mbuma. Bande konanga Bible ebisaka biso que Dieu parle tantôt d'une façon, tantôt d'une autre. Ba message soke bini, ezalaka toujours malamu kolandelango. Mais message ba négligeaka ngo te, to le bateke parce que ebele aba congolais tozalaka toujours ke mutu wana aina mama Nadège, mutu wana alingaka mama Nadège te. Yango wana ayena ba message ya lokuta, yango wana alingi abebisila mama Nadège. Message nyonso soki ebimi ezalaka toujours malamu bandeko to landela message wana. S'il faut que to sambela pona mama Nadège, to sambela. S'il faut que no to kota ba jeune, to sala bisala sala na biso pour que bomoi ya mama Nadège ezala bien, en tout cas
to négligeaka yango te ekozala toujours et encore malamu mingi. Bandeko na nga ba message eza ebele awa nazotiela bino lisusu message mosusu ka ndenge boyebi to landa message wana lisusu na bukebi nyonso mama Étoiline akozonga lisusu po na ko continuer analyse lisusu ka ndenge ezalaka to yoka nanu message ya mibale na ndenge moko kaka ya Tokos et on se retrouve juste après. Bato ebele ezali pona biso nyonso ezali pona ba foule oyo bazo drainer ezali pona ba âme oyo ezali ebele sima na bango donc ngana koloba message oyo ezali ya bato ebele et concerné bato ebele donc bandeko na ngai tolanda message oyo na bokebi et ça très important et to pesa yango to partager yango na bandeko oyo bayebi nanu te. Yo peut-être ozali éveillé mais bango baza nanu éveillé te to sunga bandeko po to sauver ba âme eloko nzamba lingi yango wana nzamba lingi to sauver ba âme lingi ba âme na biso moko ezala sauver. Donc voilà na ba message pona bandeko oyo nazo pesa yango sikoyo. Na tiki bandeko na nga nyonso na maboko ya Tata Nzambe vraiment tika Tata Nzambe a pambola bino bandeko nango tozalaka ensemble mama brillante vraiment Nzambe a pambola yo bolingo ebele na ba mama nanga nyonso Nzambe nanga amona bino abakisela bino apambola bino qu'il vous donne ce que votre cœur désire na bana mouvement TV nyonso tika ete Nzambe a pambola bino na baposa na bino nyonso pe abatela biso abanda na biso message on ebandeli ti na suka. Naza ko banda message oyo directement bandeko nanga nazo banda na message ya JB et puis nako pesa message ya Peniel ça dépend ou bien nako pesa Sœur Nadège mais na préféré na banda na oyo ya ndeko na biso JB ya musicien ya wenge muzika po ezali 3 messages o nzamba pesi ngai donc na koti mbala moko po na ton na biso mes frères et sœurs bato nyonso o balandaka JB entourage nyonso tu ya JB ya ndeko na biso JB na ye moko ndeko na biso JB bokomisela ye message oyo puisque ba message oyo na ye nango ezali ngana koloba eza 3 messages. Pourquoi? Po nzamba apesaki nga message ya liboso po na JB na yaki kopesa yango te bandeko napesaki message wana te po na plusieurs raisons. Na bondelaki po na ye po na ngai nakanisaki ke Nzambe apesi nga message wana ye na bondeli po na ye esili eleki bandeko na nga Nzambe ayaki kopesa nga deuxième message il y a 2 semaines passées. Nzambe ayaki kopesa nga deuxième message po na ye na pesaki toujours ka message wana te na baki non na kobondela po na ye vraiment nazalaki vraiment na makasi ya koya kopesa message wana te na bi non na kobondela po na ye nazalaki na ba message mosusu ya mboka ebele o bomoni nga nazo pesa na yaki kopesa na ba message wana ya mboka et ndenge nazoloba boy mercredi ya semaine o tozo silisa mercredi message oyo ndenge na tiebo peut-être na reposta ngo lundi ou mardi ya semaine oyo nde tozo babo toza dimanche nazwaki message oyo mercredi ça dépend ndenge ni na poster message oyo na tiango en ligne nazwaki message oyo mercredi alors l'air na moni makambo ezoleka et puis na moni Nzambe ko insister a pesinga lisusu message mercredi pour na ndeko na biso JB j'ai compris que Dieu insistait na boyi na ngai makila ya bato za na maboko na ngai na boyi Nzambe ya ko condamner ngai aloba na yebisaki yo ndenge Ezekiel elobi na biso soki Nzambe apesi yo likambo alobi na mutu likambo yo mema kende koloba po makila ya bato wana ezala na maboko na yo te yango wana tango Nzambe apesi nga 3e message na bi non 3 messages c'est que Nzambe azo insister il faut na telema na pesa message on a zongi na message ya liboso bandeko bolanda message o très bien po ekosunga population na biso mobimba ekosunga bato ebele o bazali balandaka ndeko na biso JB o balandaka musique na ye o bazaka ba fan na ye boyoka ba message oyo nalalaki bandeko na nga Nzambe azolakisa ngai na telemi na place moko place na telemaki na moni
voiture moko eye voiture moko kitoko eye eleki liboso nanga tellement moke et c'est garé telemi. Alors nga na telemi nazotala lokola molimo amemaki nga afungoli nga misu mpona mona namoni muto abimi na voiture wana mukolo voiture wana muto abimi na voiture wana natala bozaki jibe abimi na voiture wana apusani mwa moke ake atelemi pembeni ake kotelema pembeni tangu jibe atelemi pembeni bandeko nanga na quelques minutes leka jibe ake atelemi pembeni après quelques minutes molimo abina nga tala makambo ezosalama namoni mbala moko voiture ya jibe voiture wana oyo ayaki nango agare ya bimi na kati namoni mbala moko voiture wana epeli moto voiture wana ya jibe epeli moto ebandi kozika. Mais alors moto oyo ezopela na voiture wana nga na ntango na telemi nazotala namoni voiture wana ezozika matériellement te mais moto ezopela makasi elingi voiture wana mobimba ezipi voiture wana mobimba donc voiture wana ya jibe ezingamaki na moto makasi. Mais ya telemi libanda place atelemaki ya bimi ye moko atelemi ye moko azaki na inquiété te azotala voiture na ye wana ndenge ezopela moto azaki inquiété te mais nga na trouvé yango bizarre voiture na ezozika mais azaki na inquiété te mbala moko mes frères et sœurs namoni bato babandi kobima na voiture wana ya jibe na se ya moto wana eloko edepasaki nga na se ya moto wana babandi kobima na voiture bato babandi kobima mutu moko abimi ya mibale ya misato basi na mibale babandi kobima bazolanda bazobima bazotraverse moto wana siko lere bazobima bazotraverse moto wana moto wana ezotumba bango te po moto wana pe ezotumba mutuka te mais moto ya makasi siko nga nalobi place nazalaki nalobi mais bato bazobima na moto wana bazozika te boye c'est que bato wana nzambe azobikisa bato awa pona moni bato bazobima mais ye avandi atelemi place atelemaki il faisait rien il bougeait pas azotala kaka aotala mutuka ndenge ezozika abandi pe komona bato wana nde bazobima bato babimi nombre ya bato babimaki na kati ya mutuka wana eza jamais nombre oyo ekomema c'était une voiture normale ezalaki bus te ezalaki camion te ezalaki voiture normale ya 7 places donc voiture il y a comment on dit il y a 4 portières voiture anormale. Alors bato babimi balandani après namoni bato batiki kobima siko molimo azoloba nanga bato babimi na mutuka oyo mais babimi bango nyonso te bamusu batikali consumer na moto wana bamusu batikali consumer na moto wana mba moko na lamuki na sutuki na pongi ezaki ndoto nabi nzambe nanga me olakisi nga nini po soki nabi napesa message napesa ye message napesa bato po ça lui concerne pas seulement lui mais bato ebele wana na monaki elingi kolakisa nini nazalaki trouble na ndoto wana bandeko nabondelaki mpo nango ndenge nautaki koloba nabi bon ndenge nabondeli natika nzambe asala ndoto oyo nazwi yango oyo nazoloba siko nazwi yango l'année passée eza ya année oyo te ndenge nga nayaka koyebisa bino natiaka nzambe oyo akela likolo na si maloba no aloba moto akosela nzambe likambo te parce qu'il sera maudit nakosaka na kombo nzambe te ezalaki année passée. Alors nabondeli mpo na ndoto nabi soki nzambe abimisi bato na moto seka sauve bato bongo oyo batikali na kati ndoto ane troublaki nga nabondeli esili napesa message wana te bandeko nanga nabandi komona makambo ezosalama napesi ka message ote napesaki yango te nabandi komona bato ndenge bazokufa namoni yango ekomi de trop napesi nanga ka message wana te nabonde nabi
nzambe ndoto olakisaki nga lelo namoni bato bakomi kokufa bazolanda na boye mpo na nini nabondeli na bi nzambe yo moko oyebi napesi message wana te nalali 2 semaines passées 2 semaines passées awa nalali bandeko na nga nzambe bandi kolakisa nga likambo bolanda ndoto malamu nalali nazomona JB atelemi na esika moko na nsima na ye bato ebele basali molongo alors molimo azopesa nga bato oyo basali molongo na nsima na ezali na bamusicien na ye na bato nyonso balandaka ye mes frères et sœurs bango nyonso bato batelemaki wana na JB ye moko atelemaki liboso balati pembe blanc mpenza neti ya satan blanc makasi balati pembe basali file indienne mulongo mulai na nsima ya JB mutu atelemaki liboso après cela namoni JB afukami atie donc mabolongo na se bato nyonso balandaki basali même mouvement oyo asalaki bango nyonso mpe bafukami ntango bafukami bango nyonso namoni JB mbala moko akangi mabo donc bato baza na nsima ne nyonso baolanda makambo ya zosala abandi kosambela abandi koinvoke nzambe abandi kosambela sikoyo lere abandi kosambela nga place na telemaki nazotana bi oh Seigneur mais oyo eza likambo ya malamu JB azosambela mpe azosambelisa bato nyonso oyo bazolanda ye na nsima ebele boye mbala moko molimo amemi nga liboso ya JB ntango nalobi bongo molimo amemi nga liboso ya JB donc nakomi sikoyo kotala na direction JB abandaki kotala mpo liboso nazali komona en face namonaki bango en face na molimo sikoyo amemi ngai liboso ya JB mes frères et sœurs nakomi sikoyo kotala nzambe oyo JB abandaki kosambela liboso sikoyo ya JB place JB afukamaki na bato wana mes frères et sœurs namoni tala lisu moko ya monene makambo nazoyebisa bino eza makambo ya solo lisu moko ya monene un œil lisu ya monene basali lokwa batongi yango banate yango ezalaki même couleur na bilambo bango balataki c'est pourquoi bana nzambo bakanisaka pembe kolata pembe eza signe ya sainteté non ça peut être utilisé n'importe comment il faut kozala muta molimo mpona kososola makambo même les couleurs il faut pas kozala tromper na bacouleur nzambe oyo bazali kosambela ezalaki un œil lisu eza nini l'œil de qui wana eza makambo spirituel eza branche mosusu eza enseignement mosusu soki bandeko bayebi te c'était un œil bazosambelela lisu ya nani je pense que bandeko tozo comprendre très bien l'air na moni bongo nazaki choqué na lamuki bozaki pongi ezaki ndoto alors na telemi na bime nzambe olakisanga lisusu makambo ya ndeko na biso JB sikoyo nasala nini en tout cas j'avais pas envie ya koya kopesa ba message ya JB bandeko boyebi nga na ya na ba message ebele na pesa et c'est pas que bato na po balinga koyoka te non c'est pas mon problème on est un problème en nzambe mais j'avais juste pas envie nazaki vraiment na sengi nango penza bolimbisi na nzambe puisque nzambe a insisté. Mes frères et sœurs, l'air na moni ndoto wanele qui moi j'avais compris ce qui s'est passé na keiko bonde la ponango. Entre-temps, quelques jours après, nzamba eko la kisangai message moko ya entourage na ye, ya famille na ye direct. Ya batu moko nga na yebi malamu na zaka na bango malamu bakoma vraiment presque bandeko po na ngai. Bango mo bayebi mais baza famille ya JB direct, je dis bien direct. Nzamba eko la kisanga makamo ya mabe koteli bango na ndako na bango. Tant nzamba la kisanga bona bi pona nini na moni bango baza bandeko ya JB na bi non na luka bango na ebisa bango. Na luki bango
na sololi na bango j'avais na bande écoute ko joindre bango te na komaki et puis na sali tout na pesi message wana na komiseli bango message wana. Après cela na biloko na sali boloko nzamba lakisinga bongo na bondeli pe na komisi message. En tout cas lokola nzamba azolakisanga ndeko na bango pe azolakisanga bango boye c'est un danger pona bango na pesi bango message wana esili. Bandeko na ngai na pesi ba message oyo te. Nzamba lobi na ngai yo ozoyoka te. Il faut pesa message puisqu'il y a beaucoup de gens qui sont impliqués. Boyoka bandeko. Na lali lisusu mercredi ndenge na uti koloba mercredi o eleki. Lelo toza dimanche. So na pesi na tie message en ligne peut-être semaine prochaine boko zongo après mende na zolo babo toza lelo dimanche message wana zongo mercredi o eleki. Na lali bandeko na nga nzamba zolakisanga na komi na mboka moko. Na komi na mboka ngo nazoyeba mboka moti. Non na koma na mboka moti. Na moni na kati ya bandako yango c'était comme des cases, comme village, comme mboka mo bizarre na yebi na mboka moti. Mais na kati ya bandako yango na mboka ngo c'était vide, il y avait personne. Mutu moko azalai na mboka moti. Na sota na kati ya bandako wana donc mboka moko déserté bat bazaki sous na kati te ya bandako wana. Mais nzamba zolobanga na tindio awa po ya ko luka batu wana bandeko ya jibe ona lakisaki yo. Boyo ka ngambo nzamba zo aomemisanga so na pesi message ote. Alobi na na tindio awa po luka bandeko na yo bazana mboka oyo. Bandeko na yo na lakisaki yo puisque moi na yebi famille wana je connais cette famille là. Na yebi wana baza bandeko po nanga. Ba yebi bango moko. Et jamais na kotanga ba kombo na bango. Nzamba zo banga na tindio kende ko luka bango bimisa bango na mboka wana o avertir bango balongwa wana. Alors na komi na mboka wana na mboka ngo natala boye mutu te na mboka donc mutu azalaki lisusu te na mboka batu nyonso basili batu batikalaki kaka ezalaki 2 personnes o nazoloba bandeko na ye wana mibale bandeko na ye propre bandeko jibe propre ndenge toloba propre direct. Mbala mo na moni bango donc batikaleka bango mo na mboka ngo bazoya siko na mituka moko azwa na mutuka na ye mususu pa azwa na mutuka na ye mutu na mutazaki na mutuka na ye bazoya bango mibale venga nga siko na telemeti boye bango bazoya tant bazoya na zo mona bango na voiture nde bazoya siko eloko molimo alingaki na mona ezaki comportement na bango ba comportement na bango mibale oyo azaki kotoyo azo agir c'est comme s'il était endormi na volant wana azaki kokumba azaki vraiment distrait na volant donc azoye bateke na mboka wana tikali batikali ka bango moko bango mibale batinyoso basili oyo azalaki na ngambo mususu azoya azaki neti mutaliboma nandenga alataki na volant donc nzamba aopesanga ba signe po alakisanga place nini bazali comportement na bango ezali nini et ils sont dans la distraction pendant que batu basili na mboka na ebite so bo comprendre ngana comprendre très bien pendant que batu basili bango baza na distraction et bango baza viser nzamba lobi nanga kende ko prévenir bango ça veut dire que nzambe oyo alalaka te alingi asala bango mbola mo alingi a épargner bango. Alors ngana telemi sikoyo molimo azolakisa ngai comportement na bango mibale complètement dans la distraction. Mutu na mutaza na ba occupation na ye et puis mental na bango zalaki sous normal donc baza mental na bango za travailler et ça manipuler bazoye ba sous même pas esika bazoye ba sous-te baza na place ni na mboka nini et puis na mboka ngo nini ezo sala mana batu baza li sous-te batikali bango moko na mona ki yango tellement grave na bi Seigneur c'est pas possible il faut na pesa un message na boy na ngambo batu makile sopa na ngai ezala na maboko na ngai na kokena pesa message wana oyo aza na mato ya koyoka ayoka entourage na ye libota na ye
bandeko nzamba pesi précisément laksinga bango mibale bandeko ya ye direct na zosala tout na kotisa message wana ba comprendre ango penza que soki nzamba zolobela bango bo c'est qu'il y a un danger. Et à part ça, il y a beaucoup de gens nzamba laksinga on a évité au baza simanae. Alors on a ko délivrer ba message. Oyo azana souci a am na ye asa na message ndenga lingi. Na lobi déjà que na boya ki na nga waya opesan. Pour nga na yaka te po ba mona nga batala nga non, je viens donner des messages oyo uti pa ya mokeli. Na yaka opesa ba message azunga utiliser nga ndenge wana. Na yaka olukelo msuti. Na yaka olukate na benga batu, na yaka olukate batu ba mona nga non, na yaka kopesa ce qui est très important. Donc voilà, message oya souka na zui pour na jibe na entourage na libota na jongo mercredi oyo na kopesa bande ko bayebi très bien basa na message attention. Libota basa na message très attention. Ngai na suki wana makamususu etali ngai te nzambe molimo mosantu alandisa message wa komisango na batu oyo alingi esimba mitema na bango. Voilà, nakangi message ya jibe soki nzambe apesinga message mosusu lokola ekomi makamususu nzambe azo insister je viendrai na roya de la part du Seigneur. Na koti na message ya Peniel. Na koti na message ya Peniel, j'espère que na kozwa temps ya kopesa sœur Nadège, maman Nadège pe message nae. Message ya Peniel les alaki nini, c'était aussi l'année passée. Les alaki le 1er novembre. Le 1er novembre il y a 2024. Na lali nzamba zola kisanga, Peniel a koufi. Elle était morte. Peniel était morte. Siko molimo azolo banangai, Peniel est morte, mais elle s'est suicidée. Elle s'est suicidée, a koufi na suicide. Elle est morte. Siko on a place na télémaki na mandi ko regretter, na mandi ko lela. Mais pourquoi sali boye? Pourquoi Peniel a tché fin na vie na ye? Et ça contre la parole de Dieu. Pourquoi Peniel a mis bomi? Pona nini? Na mandi ko regretter na zo milela. Siko yo naoki molimo bandi ko lo banangai. Peniel a koufi, a se suicidé, mais finalement, yen a zouye. A zo lo bananga bon, est-ce qu'on a zo comprendre? A bandeli li sous, nabi na zo comprendre lo binanga, finalement, ye a zu molimo o ya lingaki. A zui, a sali posa na ye o ya lingaki kosa na bomo ina ye, il est arrivé à ses fins. Si quand on a trouvé bananga finalement a zui oya lingaki donc muto a lingaki Peniel a kufa a sali posa na ye tant azolo bananga bonga azo comprendre azolo banani natala bona moni Mike Kalambai bandeko na solo ba message na bandela kayango na bandela kango malamu pour bo comprendre pour tant nazo bananinga oya opesa so ba message a boete pour na boy et kende et comme ba miniature na linga ngote donc ngai nazali a pour na ko pesa message nzambe pour na ko sonner ko pesa ko nyata na sonner d'alarme pour na ko pesa mutu tala nzamba zo mona makambo zo sala tika makambo zo sala zonga na nzela pour na ko orienter peuple ya nzambe na yakate pour na ko bimisa problème. Alors soto zo comprendre ba message ma b yango tokendaka na onde tokendaka awa nzamba zoloba nga boy Peniel a tché fin na bomo ina ye a se suicidé a mi bomi mais en fait mutu oyo a sali ke ami boma oyo aza sima nango eza Mike Kalambai. Je ne vais pas marcher mes mots na robomba Mike Kalambai te. Alors là on a l'amour qui na pongi na eselinga malili na bandit na bondeli pour na Peniel puisque naninga mona na biso Peniel je la soutiens na sala ba vidéo je suis Peniel et tout pour la soutenir pour na nini boye ndenzamba zolo banga premièrement molimo oyo elataka Peniel na ba suicide biloko nyonso ezo tourmenter bomo na eza d'abord un esprit
eza d'abord esprit ya liwa, esprit de mort oyo eza likolo na ye, eza réclamation ya kufa oyo eza likolo na ye déjà, yango mutu emanipulaka ye azwaka baide wana. Mais mutu oyo aza na base nango akoki kosala ke esila eza Mike Kalambai. Alinga yango te, devant Dieu c'est comme ça. Alors comment Mike Kalambai Nzambe azotanga yo azopesa yo responsabilité ya boye o éviter que mwana na biso mwasi a mettre fin na ba vie na ye alongwa na babiloko elati ba esprit ba réclamation ya mort. Mais ndeko na biso Mike Kalambai ye moko Nzambe azobenga ye na repentance. Nazana ba message, nazana message moko awa na laksa bino muke o ngamona uti ko mona pona yebi na sina pesa Mike Kalambai na sina pesa message ba message o Nzambe lobi pona ye. Na sina pesa ba message o Nzambe apesi pona ye. Mais il s'est pas repenti. À se repentir te. Mais si ko ndeko na biso mususu awa uti ko pesa message bolanda message o malamu après na sana temps relaxa monyo sote. Ba pesi lisusu Mike Kalambai. Awa. Moyena okisa biso nyonso esate po na zana tante. Ye na ba Moïse mbi bango nyonso Nzambe apesi bango message. Il y a repentance. Ba tiki Nzambe. Alors ceux qui Mike Kalambai a tiki Nzambe. Et quand ça biso ndenge nini azala derrière suicide ba milimo oye lati Peniel arozala derrière ça te ndenge nini arozala derrière ça te ndenge nini. Bien sûr qu'il est derrière ça. Aza derrière, il y a makambo so comme la Peniel, Nzamba lobi na ngango très bien puisque lui-même il a laissé Dieu. Yemo kwa tiki nzela Nzamba zakana Nzambete. Mike Kamba zakana Nzambete. Moi maintenant là je le dis, je l'assume. Nazo assumer moi zakana Nzambete. Ndeko oya oti ko lobango sikoyo. Oya lingina tiele lien bien sora mona ki angote. Nzamba pese sous message ya Mike Kalambai na ba Moïse mbi bazonga na nzela. Bazongela Nzambe. Posonga na lobi lisusu nga moko me toze belé o Nzamba zotinda ba benga bango na repentance. Donc Nzambe azoloba na ngai liwa ya Peniel o na moni na ndoto. Lokwa na moni na ndoto c'est que c'est spirituel et c'est planifié. Simanango muto azali commanditaire nango, muto azali responsable. Ya makambuana ya liwa wana eza Mike Kalambai. Je vous dis ce que le Seigneur m'a dit. Atie bango nyonso na ba Henri Papa. Henri Papa na biso yo na bango nyonso baza na kati Nzambe apesi bango message. Bazongela Nzambe. Bazongela Nzambe. Toyebi chaîne oyo. Soto ke to mona message oyo. Bazongela Nzambe. Alors na chite mbala moko na message ya ndeko na biso Nadège. Nadège pa tiki biso na yaki na peseki message ya ndeko Nadège. Sœur Nadège pe azali na kati ya ba message wana. Sœur Nadège yeyo. Nadège Mbuma. Ye pa azali na kati. Nzambe azobenga ye na repentance. Ye pe atiki Nzambe. E bazo mema full ebele na sima na bango. Bazo mema batu ebele na sima na bango. Bazo bungisa batu nzela. Bazo perdre ba âme ya Nzambe. Bazo détruire ba âme. Bazali susu na Nzambe te. Na pesaki message moko ya ndeko Nadège. Na lobaki makambo Nzambe alakisi nga pona ndeko Nadège. Mais batu mususu ba comprenaki. Comme d'habitude batu mususu ba ndimaki te. Mais Dieu continue à insister. Yango na zo biso boye bandeko nanga. Biso batu tolanda batu to bana mabe ba fanatique. Des fanatiques sont des malades. Ba fanatique baza ba drogués. Ba fanatique bazo bateke bango mutu bazo memisa bato nyonso na enfer. Binonde boko mema bango na moto na lifelo. Bozo betela bango maboko pendant que Nzambe bazo bisa bango repentez-vous. Pendant que Nzambe bazo bisa bango bozonga na nzela bino bozo betela bango maboko. Binonde bozo bebisa bango. Binonde bozo mema bango na enfer. Nzambe akotuna bino ba compte. Pe boye bango ke bato balandaka bato ya mabe. O bazana Nzambe te. Na bango bakoma ba carpet, na bango babunga nzela, na bango bakomona Nzambe te, bakomona gloire ya Nzambe te.
na bato balanda ezaka bango moko te na bato balanda bango surtout bao babetela bango maboko bao baza ba fanatique na bango aveuglement bozo aider bango te tango nzamba bengi bango na repentance boye bino batali boso bokoya ko tia ba commentaire buzoba aw bokoya ko loba makambo ezanga tina pendant que nzamba zo benda bango matoyi ezali bino nan donc bino bosa plus dangereux que bango ba fanatique bino donc bolinga nzambe te boyebi nzambe te boluka nzambe bino moko te boza na communion moko te na nzambe boza na relation moko te na nzambe bino banzambe na bino ekoma bango bango bakoma na bango banzambe na bino bokoma olata ba t-shirt na bango botie ba photo na bango na ndako bino bobosani nzambe bokoma ba fanatique bato idolâtrie l'idolâtrie Bible esi biso à quoi sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme bandeko nanga bozwa parole ou à quoi sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme âme na yo ezali très important que biloko ozo gagner na mokili biloko mokili etikala nyonso koleka mais âme na yo ekende wapi pour vie eza éternel tokufa na biso te mais okende wapi na sima ezaka na vie mibale kufa ezali mpona bato bato maloba nzambe ebisi biso nyonso amo ekokufa ezali l'âme qui pêche c'est celle qui mourra donc nakomiseli biso ba message oyo nalingai napesa biso message ya Peniel en fait naza na message mosusu nzambe apesaki nga après message moko très profond nakopesa ngo yango eza mwa mulai mais message wana nalingi napesa yango na Peniel nalingi vraiment napesa yango na Peniel puisque c'est très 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 important et c'est très important mais nakozonga nango après nakoya nango mpona pesa yango mpe bana nzambe puisque eza vraiment important eza important mais napesi Peniel na bana nzambe nyonso napesi biso ba verset au Luc 10 19 Matthieu 28 16 Matthieu 18 18 Acte 3 4 puissance ya kombo na Yesu Peniel simba Yesu makasi message on opesa ezali tellement troublant et lakisa biso makasi ya nzambe et ko lakisa biso puissance ya kombo na Yesu puissance ya kombo na Yesu simba kombo na Yesu makasi kombo na Yesu mutakosa ote Peniel message oyo ba version nangi Peniel atanga ngo malamu utiliser kombo na Yesu na bo solo muto ozwa am na yo azate muto ko frapper yo azate muto akangamaka na Yesu muta frapaka yo azate kombo na Yesu eza na puissance mususu je veux vous dire c'est que nzamba lakisi nga meminga na makambo yo te kombo na Yesu eza na nguye moko osakana te soki Yesu wana te nde babiso neti ngai oyo nde bakomisanga chips basala na nga nde balingi me bakokanga te likolo na kombo na Yesu nakozonga lisuku kopesa ba message etika na oya opesa message oyo mais napesi ba verset oyo esunga biso esunga Peniel e bana na nzambe basali na nzambe obozo mema bato ebele ndeko na biso jibe nzamba bengi bino na repentance à la repentance na suki o na message oyo nakoya kopesa ba message mosusu soki Yesu Christ azongi te au revoir. Voilà, nabandi ebele abatu toti kolanda, toti koyoka, message à la servante de Dieu, makambo oyo abimisi, makambo oyo alobi. Bye bye et à la prochaine.